Barcelone TV. Vas-y. Papa, papa, maman. Étudiant n'a pas professeur. Mon atiro ya tout s'abonner. Pas musicien, pas comédien. Politicien, commerçant. S'abonner au Panama. Kota bien, t'as bien. S'abonner au Panama. Kota bien, t'as bien. S'abonner au Panama. Kota bien, t'as bien. S'abonner au Panama. Tracy Belchica. Odisiku ingénieur. On a besoin d'un bagage sika. Mais pas filmer une nouvelle série. C'est la Barcelone TV, les solutions. Information assurée, les années Hawaii. Mon salaire propre, tourné ici. Narapidita Moussala. Papa, papa, maman. Étudiant n'a pas professeur. Erkam Changa, papa de Barcelone TV. Vas-y. Papa, papa, maman. Étudiant n'a pas professeur. Mon atiro ya tout s'abonner. Pas musicien, pas comédien. Politicien, commerçant. T'as bien s'abonner au Panama. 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 Tracy Belchica. Odisiku ingénieur. On a besoin d'un bagage sika. Mais pas une nouvelle série. C'est la Barcelone TV, les solutions. Information assurée, les années Hawaii. Mon salaire propre est toujours né ici. Narapidita Moussala. Papa, papa, maman. On n'a pas professeur. Erkam Changa, papa des bars. Barcelone TV. Vas-y. Papa, papa, maman. Et on n'a pas professeur. Mon atiro ya tout s'abonner. Batima wake la ngona minute moyena kwa kango ikate poza matière. Da na ba misu na pola ne binza banzinzi boye ndeloko yo monyo yo sela ngati. Ça vive frère. C'est normal. Da otala ngala soni na tema na. Otala ngala soni. Otala ngala soni na ebisio. Nga pelene na zabo est-ce na kolinga bo gérant vous êtes gérant ya balanière te vous êtes gérant ya boatu. Tala omoni esa mbalano ya suka jour otombola sur monoko na ona na mungongo no po ba ke no puisque je t'aime na beto bambala petit momoni ndapenda toto no keno non keno bio non keno bikusa on ti no ba sule ma be ba veste ma be o ti na rafio ti na mutu po o ba de bisa ke pusa ni manga chocho c'est là malaki sa no ko na bino nani na bino malaki je sais comment ba pongo ba kufela vie chocho ba beti masikini ba kufela vie chocho maman wa soto kufa oyo mama bana ngai tu sais pas ça ngara vivre na bato ba ko yo ba ngani ina sa yo ba jo petit na olingote avec masque de version za kana ngoyo ngekeno je sais linzwe sikoyo on se dit pas de nani vie chocho na bino so vie chocho awuti libongo na ye akanisi biloko na ye oyo avandi awasomeli nga castel avanisanga bana olinganga kanda che ba veste na ebo no kini wejo no le kale nzela nini ata bino moko na ebite na njebi na ngana zwaka te bomboye penda omoni yo ata oli bene no vete chocho to kelio mawa na peso balo ko mbongo pesa ta ni para mwamba oza mwana omona yeli para mwamba na yo lamba en plus to meta linza za balambela ngo abanda tala omoni yo yeli fazela na ngote oh malwa o ganga nobe oh malo zo mundo oh malwa apisi ezi mzela ko popola ti mutalamba ngwa liaka ngwe nzambe souviens-toi de moi s'il vous plaît oh tout là OK tu comprends acheter siko ganga OK tu n'as pas manqué bio ba bisina mo oli ngome komo ya kina okoma na ngata mo na o tante chance oh zwani Seigneur. Merci Seigneur.
mais comme il a un mobile au bite, il faut passer bien tout na bongi na fa vendre ça y est, abana ko linga wana le kananja na okutana ba bot ba marté ba côte ba talanga tati. Barcelone. Est-ce que vous comprenez maman le kana katanda ko? Ni na wele. Écoute na outil retraite. Yum tozaka ana bijou vraiment. Tantino nazomona mona ndako. Azanani auti wapi? Azosa nini awa et puis pona nini? Camarade des bijoux. Camarade des bijoux ba kolana bango penza. Donc camarade ne pende ya bomwana. Bon ngape na zela te na na kute awa alali bon. Enda kuna ngati ça ne sert à rien na ba donc na bijoux ya de no vanda po ani. Alali to azolalaka. Mais koloni so za ati. Yo zela te okende ba église akomo vanda wa bon. Je ne sais pas so ba solani na camarade ne a camarade des bijoux ndako za ya bijoux biso to yeka ko sifa na simana ba. Est-ce qu'il y a bijoux valal sa moto a tunya via mobile na ye? Ah. Ngana yebi atuna ti ngani. Ngana yebi ka ke aya de na to kula na bango camarade des bijoux. Ngana bengane Maman, ba viva bongo te. Moi makambo sunga na okole kambala moto vers ya bijoux na sola na ye. Onga za mwana ya mobile na ye lokoza leki na direct. Zwa ton yo sola na ye. Est-ce que y a bijoux? A sola na mobile na ye. Avant ozwa muntu, ovandisa na ndako na yo. Il faut ba état d'âme ya muntu wana. Muntu okoki outa ka place ya outi lokwa bokola na ye, oyebi état d'âme na ye te, ozuiye, omemiye, okumo vandisa na ndako. Isala mabongo te. Y bijoux chaque jour sola na mama Fifi Kadisha. Mama Fifi Kadisha, moi sa papa Alpha Kia la mokonza bandal. Taka mama Fifi de grabanga nzambe moi mais aibisa ki ya bijou makambu nyonso avo sala isengi na liboso ozwa autorisation ya mobali na yo tozwa temps yo bondela tozwa temps yo tika mambu nyonso na maboko nzambe ponga komona kana moni mwa mwasi wana en tout cas na kombo ya Yesu motema nanga pende sepembre te ezala na bien ezala bien na kosolola na eboye na komona eboye meta dame na to yebi. Ah, voilà pourquoi nous avons raison. Ma camarade, bon, de toutes les façons, nous sommes des bijoux, nous tous ceux qui y a des gens comme on vend. Ah, comment oui, bah, Nicolas, on va des bijoux, quand même, et puis depuis là, bon, on les affaires dans la terre. D'ailleurs, pourquoi sur l'année, il y a un mot. Ok, il faut sur l'année. Il faut sur l'année bijoux alors. Et la belle soit n'habite que pas tout on a failli. Est-ce que Makambo yo da Costa grand frère au sala moi si oyamba biso na ndako na mama boboto mama Ange est-ce que ayebi Makambo so na baloli nde ventilateur e balola repie mpepe awa et pe na mpepe a so na baloki su awa na tuni susu et bongo Sarah oyo est-ce que ayebaka ke da Costa pas marié? Point d'interrogation. Au moins ma place de zone ça va point d'interrogation. Pas point d'interrogation. Mon cher, atayo moko. Nga ngomona étouffement moko on dit ba gorger nga. Yenga. Hein? Bible lobi na circonstance nyonso to komisa kombo na ye. Wapi circonstance? Eza circonstance. Oya kutani nango. So na zonga ka ne loko ya lobaka nanga ochena no mwasi na ndako te mukolo cha mwasi na ndako nde o comprendre oyo nga na go sala yenga nga moko pe na sepela nango te par rapport nga na mwasi te yo na mwasi na yo ayaka er moko awa mende to bimaka pe to longwe ata mwasi na yo esala ka bien te mais to aider na tana ye toza mibali. Ndamo ko pela sepela na bien kolia nde komi nango kolia c'est bien bon to lia to ça mais na mo zanga eloko mo boy mo nande ata balance ya o na olata oyo sandi na neli ya Belgique muta atindelinga problème ezate mais na besoin elongo na makolo na nga moko te na message na mwasi na nga zawana abe na nga nini papa asi ando donc ça va me sepema ya makolo to mo sa makamnyo soka na ba alamba biloto olie na ba ma nyoso na ba po ni ndira za yindaku undi na futa mbongo ndaku te ngaza nga mbongo futa na ndaku te mon cher ata yo moko
na bafille mosusu pena omona mpezake motu oyo otala mpeya boye aza marie mais yo oyebi no te ah non oza nini omoni mwasi ya vie ayebi teke vie aza marie ayebi te donc siko niye ayebaka ke one ndako sikoyo ayebaka bongo onayebisa mokolo nateli nakoza babilamba boye namoni bilamba ya ye vie na yo ndambo eza awa finalement ata yo moko donc mwasi ape ayebi ke non azalaka awa oyo ndako na ye oyo nini na ye lelo so problème Isaac Parker ayebisaki oni Isaac Parker ayebisaki oni mpona makambo ayebisaki oni na se maîtriser bongo sikoyo ozo se maîtriser te poani enga ozokosa ndenge koyanga na yo yo oyelaka mwana mama na yo lobi likambo keke aza mwana mama na nga likambo ke aza mwana tata na nga donc oyelaka likambo mama na yo na mwana tata na yo oloba ne mama eza sens kolongwa tia oketi na porte ya bato po créele mpe mwana fille yango castel bino baya tete bozala bandoki bobanga te tonafandaka no okréelanga te nayebi te to mpe bomoi na yo ojo oluka nini namoni esika ojo okende oyebi te esika mpe owuti moyeba na yo eza te bana basi wana mpenza mosi oyo omoni te otamboli kisasa mobimbo oyo oluki basi omoni te oyo akozwa basi na lopango na ngai mama ngai nateraka yo outaka mboka oyo akovanda na lopango oyo mpo oyo akoluka ngai likambo mona mobali azalaka bongo te no moni te mokili oyo ezala dunguluke ntango mosusu bana basi bazala ndenge mosusu ozwi nzoto na yo obombi ta lelo moninga na yo sali mputu salako tata na ni ya mateta na belinda mateta ye wana na poto azala na mosi tata nini abombi nzoto na ye mpe mosi oyo ye kolinga nde puiska yo ojolanda nini wana te yo bana ngai nano ojolanda nini wana nzoto wana to mipende wana nana lobi na yo te mipende wana ezala na bomo ikitoko bato oyo bakendaka kotekaka kosaka mosala na bango butu nde esika amoni te okende koboka nzoto kuna soko ojwi mayadi nana akosimbela ya po Joseline ozobatake ki eteke mwana mama na ngai ya na ngai yo za mwana na ngai naza noko na yo yo na lefoto na ngai atake ki nakolinga ye parce que mipende ya mwana wana okoresiste te naza mutu mwana mbongo asombe ya mutu castel akima wana mama na ngaza poa bateka lopango bitala bato yo okima na mai soko likambo ejwaka yo na yaya ngai na ndimi pena oyo pena oza pena ngati envers ngai parce que ngai na mbandaka nazobina biteko nokesa mabele elisi na mbandaka nakozwa bamongo na ngai napesaka yo ngai meje ngai nakobina biteko na ngai mpa mabele elisi yo moto banda kosimbela ngai mbongo sikokome yo obengisi nga awa ndolingi sikoyo banda komaltraite nasunaka yo te lituka oyo mutasombango nani lituka oyo désormais mutalambela yango esu te azoapikuwa nango te ngai nasomba yango na mbongo na ngai mpo nalobi na yo na baso ya ndumbu oyo bato osaka mosala bango mpe yo oyo akopatela ngai ya numba nani sezaki mutu mosusu ongo mapapa likolo ya nini oyo mutakokenda niongo teloba na ngai yo mutakendaka na niongo osakendaka kodekendenge kosenga mbongo te wana ngai bato bajosaka ndumba na bango butu mama sikoyebelani yolingaka ndumba otemela sikoni nga navandaka awa te me nafutaka mbongo ya bato bavandaka awa nazalaki na kati olobi olata makasi loka mutu osalaka ozala mosala mokende osalaasalaka ti aza marchandise na ye atekaka yo bitekaka marchandise na ye mama marchandise na ye atekaka ti bokanganga ozalaka na besoin kolobelanga baverité nga na koswala bino ndenge nini bino bakolo lopango nga natekaka problème eza te naza garçon abalula me nalingai naloba boye naboyi bafaculté bozobamba ngai te nandimi yango
nazalaki na kati na obima nazoyoka wana ne bozobeta masolo ne bozobeta soki bokofinga bandumba problème eza te mais mwende mwasi na nga mpo eza ndumba te soki bolobela priska ye te nande mokolo kompani nayebi bananga azala ndumba te mama leki yoka naboyo makinga botosi yoka naza na posa te ya korapele yo esprit de mort ozaka nango poso na simbi okufi loko yoka naolongwa d'ici 4 mois mama olobaki préavis ya 4 mois olobaki non sanza misato nakomanki yo botosi te mpo nazomona mbula na yo ndenge mona mbula mama na nga mais kangaka ya yo likaku soki abungi nzela akomataka nzete kangaka ye na mwasi na nga te diane aza ndumba te merci mama yo nani Nabia makaku Nabia nga napesa chorégraphie pa ya ba mabele lisi yo botami na te nga naza ko dirige orchestre lita bembo babosi bosi na yo zala kate balongolo puko Piccolo Oza Mario ta compagnon sala obaki ozongisi loko moko est-ce que tu normal pendant que ndako zwa mwasi na ye exposé alo mabongo ya moto jwa mwasi moninga ya mwasi na ye ya moto jwa moninga ya mwasi yo na ye botaka ya boete ya boete yo na ye faut que la ranga ya pesi bino message yo mabempa yo leka na oke na yo te faut la kota mama okota mbama il faut la kota moso ya saka mwasi na nga non c'est le problème de la chemise la chemise anglais nga longola sengle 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 oh nzoto miss oza mama mokolo nga na kosola nazaka na eloko moko soki matinga oza mama mokolo mwana na kozwa ye te malédiction yakonjwanga iloko olukaka yo ni mutala malédiction yo ni mutala malédiction kama ko makasi nga na kozwa yo te nga bino ozwa ote otekanga makasi na boyi osala kasi mpe mutu amona aza mona mobali wa mobali te na mobali na garso abalula na basi abalula na zwaka yo mobali alia eloko mwasi te yango nde esaka nga na zala balinga basapo banigeriakesa te yofinga mosaka diane nango te nga na kotelema te nasolola na ye nasolola ye okosolola oza mama lopango nazoka mama oui oza mobali kitoko oza feseni merci fashion mobali oyo azalaka feseni fashion aza moto oyo aliaka mbongaka bato mosusu te te mobali asolo te aza na mobali akokanya nzoto na ye mpe nzambe asala ye ndenge yo oyo akumiaka kolataka boye aza bondowe te yo oliaka mbonga bato mosusu moto adui mosi na ye akeya tiki yo moto adui mosi na ye atiki yo moto matika ekende te oyokisa ye mosala yo yaka kosaka mbongo te osakaka mbongo mpona nini omoni sika yo jilo kokofandela lelo tamboli yo moko nga moko kutu te weni papa leki aza bien aza bien mama omoni vi moto akosalisa yo kaka mpona kopa mai opesi ye moto mpe akosunga yo mpona fufu opesaki ye moto akosunga mpe mpona biloko olia yango bomoni baloba ezau atekaka kibukulutu likolo ya supu amatembele donc yalanga aneka supu amatembele yango atekaka moto mosusu kotieleka biloko bampala akomi kolobaloba mais moto mosusu mpe okoza atali kaka mama mais mama ange aza mwasi kitoko femme marie aza mpo abasi mosusu te mais lokwa alingaka nga tika nga mpe so namoni likambo boye na yo osunga ye trop c'est trop mama si réellement mpenza papa moni ke non nga aza responsable mais un vrai responsable zwa bacharge na yo nyonso komisa yango ntina suka yo kozwa charge mosusu te monake charge oyo ekoya awa mais ozwi yango omemeli yango biso biso mpe toza na basi basi na biso mpe bakoya na ndako kuna ekoma kuma siko étouffement non papa hein? Oui
Yaya aza yaya na biso nyonso. Yaya ko mobali na yo papa da Costa. Aza yaya na biso nyonso. Mais siko likambo wana nazobumba yango mais motema na ngai. Mama yo za gentil vers ngai. Te. Ayo kombela bino ndako ndungu bezo bongisa zo Fille moko ndazo ya wana Sarah. Fille wana ba fiançaye ba asira yeke Malembe. Fille wana ba fiançaye. Ipa ya nani? Dako. Da Costa. Na okata dako poto benga na bon vieux dako. On a kusisa ti vieux da Costa a fiança jeune fille moko Sarah. Et pas ba Sarah wana baby ka da Costa a balate, a botate, a balate. Attends d'abord. Est-ce qu'on est maman Mbolo? Oui, n'est maman. Ok, d'accord, c'est responsable. Je sais très bien. Et puis marié. Il y a un moment où il y a un sens qui est responsabilité. On a parlé à voix basse. Donc, vieux d'Acosta, à bala jeune fille moko a fiancé wana. A lingite ayane awa lingite bino boyeba. Siko azwa charge wana nyonso akine la ngobiso. La fille wana ayaka na ndako epa na biso alambaka asala makambo ba ya okuta na aka akuna bango mibale. Siko biso tukumokoma étouffé. Oya boy bomba na kati moyo okuta na kati ezate. Nde na vandi bi ah mokomusu mère apesa nga biloko na bol apesa nga pe 5000 francs. Comment na kobombe la mère de Kambobo? Nde ngo moninga na ebo. Osu comprendre même on a zarane pekos. Azotia anka pekos ayebi histoire ou bien aolinga kutute makambo wane kuma chepanal. Maman, chose grave. Oyebi ki ya dako azwa babilamba mususu ya ye alongola ngo ana ndako akenda kochango kuna epa na biso. Jesus. Pour la fille wana ayeba ke non wana ndako na yeke abalate. Trop c'est trop do to komito ndako ngo za mokie. Ngaza no mutu munene. Tai SO ekobiba tai SO bunga olanda leli pa na panzani bu. Ya mwana de tai na ngeza bo pour la expiration, pour la respiration na mutu munene. Tout mo kaka et na do naza étouffé. Ndako ekomi mwasi na yaka alambaka asala biloko donc mwana mwasi na bika ke dako avandaka wana abalate abotate eloko moko te. Mama naza banki te. Ata kuto zaki banki oba criminel bakoma kokota. Bindo ye wana kufa na mbonga bato. Siko na bomba makambo ngo wapi. Na bona kufa na makambo kwa itilera kufa na likambo na mtemba. Mami, on doit changer te. Elle est là yote. Eh, yo na makasi ya kasi masima na kakabu. Yango wana makambo nyosa tiki yote. Mais nazo regretter. Elo tiki yoka pembe. Nzo ba. Na bona ngai. Yedele kokoma pengo. Tika longue histoire. Na voyageur la ngai pe ba reflan ngai. Mama Dans ma belé kato solo là. Bonjour na mona yedena a nga bi oh. Oh yedena to na olota. Yeka. On était bu yedena ko adimnende. Mais ko to ne tikarate. O baby ata bébé bon moi les silit. Te oza te oza kitoko. Bien. Mais ko to il faut le remonter moi la moye. On dit commissionnaire. C'est kitoko nzambe. Et là le commissionnaire attend comment violer. Ba ki para. Est-ce que batala bazo attend à miroir. Yedena zona de la Cruz. Akenda bio. Bonsoir. Oh mon amour, mon amour. Papa oui, ça va bien, papa. Mon fille qui vient. Papa, ma fille, ça va? Ça va, papa. Bonsoir. C'est mec. Papa, camarade et bijou. Ah bon? Ça va, bébé? Camarade que kola na epenza. Camarade, ah, ok, je vois, on a fait hier. Vous avez bien? Ok. Il faut nous jouer repos. Et papa, voyez l'équipe bien. Oui, ça va. Je suis vraiment fatigué. Fatigue, vraiment. Bon, ok. Merci. Il y a notre femme qui m'a dit que c'était. Bon, là c'est pas bien. Hey, maman Tika a manqué un peu. Bijou. Mon bel il adore faire Azala. Très gentil. Gentil vraiment. Il Azala ta mouni ne pas talobani l'autre. Eh, là vous n'êtes pas le kenda quand même sur la laine à Balibane. Na mona ba bof. Il y a un de la course réelle internationale. Bazomba c'est ça.
fandare pa ya no malam. Kosolaka ti lelo. Zona de la course. Solo la cao. Na ba RK Muchanga ba Champions League voilà donc. Yo beno garda ba relation. Là tu as le monde là il bon lo ngala raté libanda. Ne se dérange pas, à l'aise. Ne te la bonté. Merci. Bisous. Eh bien, chérie, Nani moi chérie na yo? Nani chérie na yo? Nga ça chérie na yo? Tu as oublié la personne? Nga na ça chérie na yo? Nga. Je suis derrière qui chez toi? Il y a un problème. Il y a un problème. Tu l'as dit bien, tu l'as dit bien. Tu l'as dit bien à Nani. Avec qui? Oh là là. Menteur. Coureur de jupons. Omoni, alou baswahili baloba ke loko moko siku ya mwezi ni 40. Oyibaka dako 44 jours eza ya yo. Jour moko eza ya Nzambi. J'ai la honte. Nazana sonia ko bengama moi si na yo soi-disant ta femme, moi là. Nga moi si na yo. En te regardant comme ça, tu as monné comme un homme responsable, un homme sérieux. Ah que, on a sérieuxté, on t'a à moi pour faire de telles bêtises. Hein? On a un poli, tu respectes personne, tu te respectes même pas comme tu es là. Au cas où Robombam. On voit vraiment, donc nous on a on déjà ceux qui n'ont bien maîtresse écoutez parce que c'est comme si na pesi valeur au comment la moi si ma tango. Ah bon? Yo, on est là pour vous pas qui pk. Ngai. Pour la scène da qui pk n'est pas na yo. Et la fille a kasala msala. L'autre fois tu avais crié ici qu'il n'a pas le bungi. Mauvais mari. Plus qu'un démon. Au soit de l'ambana au bimisa de l'ambana au kena au bomba au puna. Pour mentir à la fille que tu vis là-bas. Qui peut quoi cousin na lobi na yo okoyo kanga, tu n'as rien à me dire. Ozamba na lobi na yo na samba aussi longtemps tu es en train de dire de bêtises. C'est pas des bêtises. Ce n'est pas des bêtises. Arrête d'abord de me pointer du doigt. Je vais pointer. Au sein de l'autre. Je vais pointer. Parce que même tu es que tu es impoli, tu respectes personne. Ange, nako beta yo S'il y a une manière, enfin, tu peux être en colère, mais il y a une manière de dire le chose. Quelle manière? Alors, ce qu'on nous côté quelle manière? Parce que toi tu as fait les bons nyama. C'est que tu as fait là. Qui peut comme t'es yango? Narobi non c'est que tu as fait quand tu es comme t'es bisou yango. Dis-le-moi, yim t'es bisou yango. Nakosi. Dis-le-moi. Dis-le-moi, nakosi. Yebisanga. Yo be yebisanga. Parce que le matin comme ça, je vais sortir. Yona yé. Mais ceux qui bungi, c'est sur qui repose alors tes amis qui se chez qui PKPK Bilama c'est qui repose qui PKPK tu commences à que tu fais chez les filles et qu'on songe à moi au monde ndenge yo sikoyo oza posa na malibanda na kuma ndumba na wasala yango avec FIFA olakiso on a yuma na yo à chaque fois je me jette na c'est pardon ça me fait quoi et puis tu me traites de poli sur moi tu es poli je le répète avec toute force au sein de l'autre kozo bolingo na faiblesse te kozo yango faiblesse te pas besoin je n'en ai pas besoin si tu oses te manquer un respect je te dis que ça va pas si ba osambela nzambe na ça va na ba na yo vas-y bon débarras d'ailleurs moi bon débarras
que là-bas c'est chez là. C'est qui le nom de cette fille-là? La fille. C'est qui le nom? Toi-même tu la connais. Voilà, tu me parles, Nakata Baba. Mais vas-y. Mais vas-y. Elle s'appelle Sarah. Elle est géante. Qui peut comprendre en nous? Elle a de grosses. Le rôle est à Zanapo. Lobat que je m'en. D'ailleurs, les grosses poitrines n'est pas mon goût. J'aime de moyenne qui a yobu. Nalingara. Le roi miné ne j'aime pas trop. Mais yo le cola. Même moi, je suis à femme, j'en mange pas. Je vais tenir ça. Nasimba dit pas. Sinon, on sale accident. Qui fait ça? Le roi hier, on a posé à Obama. Faut y aller. On a posé à Portawa. Si on a conscience, on a bien posé la prochaine. Je m'en ai dit. Le matin, quand je vais sortir, je suis en train de. Là, ne pas venir dans les Katani. Voilà, merci beaucoup. On retourne là. Au monier. Je veux dire ça, mes parents. Je veux dire ça, mes parents. Que tu me maltraites. Tu me maltraites. Autant moi aussi ma belle. Autant moi aussi ma belle. Tu me maltraites. Oui. Tu me maltraites. Oui. So, quand il y a une poignée, ça va pas si on a quoi il bat. Sans tes faits. Encore un athée. Quand tu as bien appris, il y a ma poitrine. Le tout comme un joueur et tout ça. Les hommes, vous êtes méchants. Le professionnel, je veux chercher une Sarah. Je veux chercher une Sarah. Qui peut venir ici, dire des choses comme ça. C'est vous avez des projets. Vous avez des projets. Tu n'as même pas. Attends, il faut arrêter de dire ça. Tu me traites de voleur, tu me traites d'imbécile, tu me traites de fou d'impoli. Attention, attention chance. Attention. Je n'ai jamais vu. Merci. Il fallait que la mariée écoute, on doit foutre là. Ok, on garde yé. On doit foutre là. Là, on doit comprendre que on valorise yé, tu l'aimes vraiment. Mais ok, comment on va pas péta. Tu croyais que c'est bon, on va dans la cinglée, on va dans la Rawana. Et puis tu as acheté même des babouches, tu as gardé là-bas. Il y a pas de c'est comment on lit moi, la moussapi. Et comment on lit moi. Ah là là. Allô, maman. On connaît la maman. Yaka, Anjaïda Bomanga. On koufa na yo. Anjaïda, attention. Yaka, c'est quoi Anjaïda Bomanga qui peut pas dire au Seba Makambu, à Kengai Nasna. Je crois bien attention là. Alors maman, il me dit la maman ni yo, la maman y. Alors maman. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, Charlie Boumou, c'est un problème. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaya, 1, on va se lequel là, 2, 3, 4, 5. Enga. Est-ce que yo ko sala ndenga na oto solo laki? Ko sala ngote po ba no manifester ba acte mo boya bien te. Des actes ni. Enga. Des apôtres ni acte ni ngolo belanga. Enga. Oui. Enga na solo laki na opo na problème. Il y avait d'Acosta. Après. Oyoka kinga bele yoka ngati. Koyoka osko relaxing. Mais comment on va nous manifester? Comment koyebisa ti ma papa Louison. Papa Louison azana na Spain kuna musika. Louison Lungwila. Na Spain to na Spain. Azana Spain. Na Espagnol. Ya avanda kuna na Spain. Yo papa Louison okoma koyebisa ye ke talaki peka makambo azoloba na nga. Eza na sens. Na bien ale makolo makolenga nga azaka na États-Unis. Oyebi ke asepela pe na acte hotel. Na yebi akosepela te na yebi. Alors sikoyo eyo ndelo ndimaki yango kosala oyo ozosala koma ya nanga benga nga abanda kosilika na baacte oyo ozofiche yenga ata yo moko yo nanga tosolola me moral koma yo kobanda kolongwa awa okende tipa mama Ange oye mutu ayebi makambo oyo eza yo mama Ange ayebango ndenge mama Ange aza mwasi na biso tobala na mbongo torespectaka ye makasi
Comment koyeba makambo? Et bon sango yo bité réseaux sociaux comment? Réseaux sociaux comment ba Twitter ezali, ba YouTube, ba Facebook, ba WhatsApp. Ba imo. Okosala ngote. Onasala ngote na nini? Ah, osali mabe. Boni boye. Soko sepela kitongo oyebisanga. Mais eyo akordaki yango. Nga za leste na ndako. Oyi ke nga za leste na ndako. Nga sepeli. Yo ko linga basi to za mwasi te. Nga sepeli. Soko zo kangela ni boye. Ko pekos. Soko zo kangela ni. Na biloko wana. Ngo zo kangela ni. Ezali kama oswa. Yo te na biyo soko zo kanga. Te yo mo kangi. Nga condamné yo. O condamné na sens nini? O condamné na sens nini? Oh. Tokoyokana wala bomi foyer yana ngai. La bomi foyer yana. O bomi foyer. Nga foyer na ngeza des autres. Foyer na ngeza des autres. Moi si na nga komo ko imagine. Yo na kandengwana. Yo na tokana ki bongo. O tokana bongo te ndeni. To solola. O ngako za yo moko ngako na sima na. Te ngana fana na sima na yo. Akoma fu television ndako te. Komo ko mi masango pana ndako. Ko mo mbali. Koza mutema munene. Mutema munene ngabia ko sasa ba jeune. Yo kutu amwa mobali ti lelo za amwa cité. Tu trouves ça normal? Na camarade moi si nga ya alinga linga yo. Wana nini? Eloko akima. Akima nini? Epa na yo. Na la fois. Akima nini? Akima. Akima nini? Lela ko. Oh, bimi lo wana libeli. Ebo eloko malo wa libeli. O eza tolo na. Oh ya no sa. Tolo na nga. Tolo na yo. Eloko ya mo sa na kimela yango wana. Akimela ande loko. Yenga. Ke bana yo. Ke foyeba eloko grand frère no sala. Asa escroquerie. Yani. Asikoke mtu. Sexe. Enga. Ofeka. Makamna biso kitali bino. Le Seigneur a dit dans sa parole, je place devant vous deux chemins, la vie et la mort. Mais je vous conseillerais de choisir la vie. C'est pourquoi moi, je choisis la vie. Bien-aimés, je voulais que vous sachiez, c'est Jésus qui est la vie, le chemin et la vérité. C'est pourquoi je vous demande de choisir le Seigneur comme Seigneur et Sauveur. maso elimbo wanda kulelo toza de bese boni ozaka oyoka na moto te moto akomi na kokoma te boni ezaka saka moni mere na yo boye mama mba boni mama joan kiti vanda mama mbote kasi zwa kiti vanda ntango mosusu ezali ya woko te eza na ntango mosusu mwa lisolo na mere na yo mpo ikuna tameki wenga mbavete biso mongo tolobi bongo mwana moka akutaka mokolo na mokili oyo longola babolo na yo wana ngai na besi nana akobikisa yo na bomo ya lobi obengai mokolo te bino bomonaka mokolo monaka mokolo elombaka nsoli kasi makambo oyo elobaka yo kondima te mpona wana mposo oswana te odwi nde mosi odwi omosiko mama wana na ndenge ya mabe te moto na yo wana akei mosala na ye ya ndunda oyo akendaka kojwaka kota bima kota bima bino pesi mobima ake nalaki na ngai bakamara na nga bauta turki bango cheche kosi tete kosi avandaka na tiki to mpe azoluka akota mpoto na ndenge akebanaavandisa masolo na ye na turki donc auti turki mais omonanga nde nalata boza mibali te koyebaka kosolola ezalaka mpe dia na moto alatisaka yo te ezala bien te nazala badie na ngai oyo nani me apazwa bape alo paster samuel bandubwila pere nazala na mona najosolaka na ye pere nazalaki kuna kasi nazoli na emebokeke tete akimaki ngai namoni ye te na rwanda na ndenge bana bajongisi ngai bizu na rene ajongisi ngai baselo nalobi mama yo ojonga tika nazala na kisasa bana baboyi nazala kuna na rwanda nazalaki obe na franci dikando maboko banki ye akimi ngai namoni ye te na ngoya bato mosusu bakimaka bato mosusu akomona opati nkombo na ye kasi pasi te tata paster merci najosolaka na mona mosusu awa puiske balokatere na ngai likambo te tata ngonga moko nabenga ata olobi ngai nabenga ya te
Merci père, merci mbotena. Akati. Mama ndo sola nechi mtoto kwa vandi wazo kwa mama. Wana bana na ngai pasteur Samuel Bandubuya. Ngai na soka na moni dondo Samuel. Mutema ya Vanessa badaka kukumbaka kuna sofere indoide, sofere hydraulique na Angola. Bandoki ni pa Angola. Mais on a eu plus de salariés. Ngai kemeka Angola bana. Omoni bijoyo. Ya yebana na oyo yokaka nganda Monique. Ya yebana kuna Rwanda nganda Monique nganda mama. Bijo yebana na libota wana na tate Eric bamba bato nyoso. Na bana ya bijo jamona oyo moto. Ngai na bota bana Barcelona wana tena mpoto. Mama toka yo posala yuli bani ndele yango batikelo lupango kwa mundele. Amani yo jamona lupango oyo. Mbapeta boy. Tope boy mponga ina saka ndumba. Seri ebonga. Biso obendumba ne bonga ti. Mutaya betiboro ne bonga yiki. Na jiba ninga na ngai na vandisi bango na salo wana bajo saka ne bonga na kenda na wenda basoso na salo. Oyo asombela kanga lupango oyo mondele. Mondele sura matunguru. Sura matunguru kasi na zaki kondima ka bebongo. Soka tibo sura ndembi. Najo ndimaka bongo kasi zaki okola ya maono yo muninga na hotel. Biska maona na ngai fongola miso mpa soko bungoli miso te mainda ba pambula. Bibe bimi bomba mpa ndamba bomba maono ya za moto mabasa ila kabasanzi na. Asa ila kasanzi na mpa kwa maana yebo yori kina kitoko. Ndenge nini ya jojo akaba toka siyo za na batote. Aja mwana kikambangu tara si majonga moto. Mama zenu kwa ngai na kome mayoli kurote kasi na se ngai na mona kama mpo na yebi na kaka banjela wana kasi njamba abongo la biso asaira ka basanse na yango amoni soko tiki eboye ukozate pipi bilima wana za mulili no jonga lati boy nyoso yo lata ka wana mpamba na miso nae sikabala leo ko betani muto na yeso ka yawa yo rubi na ye makambo nyaso yo moto okojongisa bango mpa atia bango elamba moindo na elongi mpa makambo asalaka moyeba yeba ezate moyeba boya ye mpe ezate sanse na yo te mobali amona yo tete yo jakobe ngai na kotika natala na bina bwaka basi otika njoto koyo kojaba Skonyar. Mama tokota na boîte jana lati pasta o jakobe Skonyar ngona lati njambot mama mona makona ngati yo sabu moni moto na ye yo yebisa ye makambo mpo moto ya bomio moyo bikisa ye nini o nenga jana zana mibali ye bongo o ya saka ya te abo mavina ya akale yo atia yo botute zani na bomio te abominga mama na mokilo yo zana motado pisa ya mbongo te wana ba mai malamu mabe amoni sika yo omoni moto na ye beta ye bor patan como pomi bali wana yonde motoko tia bango na délivrance saka bango ba dri délivrance yo ko sani ni odi pe délivrance pe mako yo moniteur motema na yo pe tukaka na ye nazui merci maman wana siko photo za collaboration yo na yende bongo ya kimboka mama motalingi yo jwa merci maman motatali yo pe Nathalie mutatebe merci mama jenga kanza nolo ba mingi wana ndiko ko sauver bon moyo natiaka moto na njira manga nazaki kitakwa omona nakako moni bayani marimboyo bayade ingo mama na made baninga na ngai moni ngai wana za mokole ka saja mwana ngai osaka biso to so lati babenga ngai za musket mwana kate na beta kabora no beti pantalon na moni mwana na ngai Joseline aja kate ngai na leki Joseline na ndenge mafu ngai na sala basasi na yo ko jakata bendele moko na Joseline ingo lobika manga na ngamu Le Seigneur a dit dans sa parole, je place devant vous deux chemins. Non, comme les Camerounais, les locataires, ils vont au foot là. Bon, ça vit na bango. Ils ont quoi, mon âge na bango. Ça va, on a jeune fille na quoi approcher bango, mais t'as vu ta bango crapaud na Rolanda vie na bango. Ils ont manqué de kuna, ouais bah vie na bango. On dit bah manquer au respect ça bien té. On nous calme, on se dit maman bango na soir na bango pour na yo. Na soir na tipo maman buzo bah mon toke na pas bango. Eh, si que bango na vie na bango, qui na kuna ko sa nini. Wa moi mpied.
oza mama bomoi na ngai etali yo te ofetala ngai mpo otambolaka awa na bandaro oyo otambola ojwaka te tala ojoka fuba jwa mosi na ye nikishu ojoka fuba ya bazaka awa na balai azwa nikishu bozaka na ye mbula moko yo tula ngai na nikishu yo na chance na ye ngai mpe na chance na ngai kipe na ndeni yoka bato bazwaka te elinga bazwa nini ojwaka na ngai nakei na pawa na jwi molangi na meli mave akozwa awa apesi ngai molangi bongo obapesa mpoza mama lukombo eke na fendi mo ofuta mo banyono na quartier oyo finiki ya quartier oyo bano bota pamba rien yo onyola te soki maske de bes mais okangela grande sœur o famille okindoki te yofoloba na yabe tika mpe ezali important bakajuma bazali korekrite bana basi kende recrutement kuna so okei barekrite yo ata paka juma oyo okendaka yona paka juma o pena tene bandungu bazwa baozwao joseline baozwao yana bandungu o pena lubanga da bazwao na joloba nao soko olingi okipe bomoi na ngai te jwa ndako na yo okende kofutela kasi lokolo ozala na rale te mofutela na yo eyali te na yenga nalongo nanga nakendanga mpe biju mpo ye biju oboye ozokisa bafele aponga na banda kuna okendanga biju na nini yo moto obotaka biju to yo moto obotakaojoyokalikunduloko basero na vandi likundu basele okuna salani asalani soki ndumba te omoniko na bijou mibali bajo odembelaka ntolo befele bapisaka baransimi bazwanga pele bapesanga te na ndimi yango okomonga moto liboso to namona ye na kwedembelaka ye na mwa mobali ndeko nao azwa mwasi bala te akubana ndako olobini pema obande nga coco oyo ko basi bakufelanga ndongo nanga coco bapongolo babeti masiki bamama kanja kono basi nanga coco mwana mama na oti varondi mati te ya mwasi na obala mwana obalaka na ati suli libanga na manga opere badembeli yo moto ndabuka kiu abukarei N'attends pas demain, Mago. Donne-moi ta main. Yeah. Je n'attends pas demain. Pour dire que je n'ai pas changé. Je suis toujours le même que vous. Bonjour. Comment vous allez? Hey, mais attends, qu'est-ce que tu fais là? Oh, excuse-moi. Les chansons que tu as Tu as toujours été taquin, toi. Taquin comment? Tu as toujours été taquin. Tu aimes la comédie, en fait. Ah, ok. C'est ça, on dit taquin. Oui. Sinon, ça va? Ouais, je vais te rappeler par la Constitution. Merci. Non, j'étais ici. Tu connais, j'ai une copine, Nadège du coup ça. Ah, d'accord. Atina biloko mo quelque part na komi wana. Mutu aza na ngonda abi na ngaza juste na coin. Na mona e wana ya mona zo bima na coin. Ok. Ngape Nauti pas grand frère na ngai Roger Badiadia. Ah, Roger Badiadia. Nauti poto. Oui. Na mona e kaka oyebika ndeza. Ah, ok. Oui. Mais maman na luka yo vraiment solana yo ça tombe bien. Ah, d'accord. Maman, boza basi kitoko. Merci. Kotala yo, kotala camarade na yo Sarah, vous êtes tellement jolie que donc tata libino fa comme ça nzambe pour nzamba soit temps tala bino. Merci beaucoup. Mais comme si boza ko exploiter kitoko na binoté. Ah bon? Oui, laissez-moi de dire ça. En quoi faisons? Au moni ngande na zaboui, na zepa nanga, na zala camarade na ngai, to va na ngai ensemble.
soki étouffement ekomi okóma na ndako wana ekomi koamerde ngai étouffement ngo eza nani eza camarade na yo Sarah. Oh, mais attends, qu'est-ce que tu dis là, Yenga? Mais écoute, moi j'arrive. Non, il y a un point où yo zelanga kaka donc azoya yo zelanga non Yenga, toi tu aimes trop blaguer. Non, il Sarah ayaka pas na binota yaka na ndako mobali na. C'est normal. OK. Comment ça elle t'étouffe? Je comprends pas. OK, ayaka na ndako mobali na. Laissez-moi te dire que ndako wana ezaka ndako ya mobali ya Sarah te. Ndako wana eza ndako ya ngai na Pekos. Pekos azali petit frère ya mobali ya Sarah. Et puis il y a une chose grave. Mobali ya Sarah d'Acosta azaka homme marié. Attends. Et là. Oui. Non, il fait tellement chaud. Oui, il fait chaud. Tu risques de brûler quelqu'un avec ce que tu dis. Non, tu brilles pas. Ne brille pas. J'ai dit brûler. Briller ou brille. C'est même verbe, non? Bon, d'accord, je t'écoute. Verbe briller. Je brille, tu brilles, il brille. Nous brillons, vous brillez. C'est même verbe, non? Je comprends, c'est la même chose. Comme tu le dis. Ok. Macambo le bébé qui est sérieux. Et ça sérieux, c'est ça. Laisse-moi le temps de comment dirais-je? De déchaîner, voilà. Laissez-moi le temps de déchaîner. Ok? Moi j'ai fait mes études, hein. J'ai des bourses scolaires par-ci par-là. J'ai mes papiers que je vais présenter même quelque part. On va pas arrêter même de me prendre au travail. Les prendre, c'est vrai que D'Acosta Bala. D'Acosta, écoute-moi. D'Acosta Azali homme marié. C'est normal parce que tu doté Sarah quand même. Il y a Sarah qui Azana Mobali naye ange. Azana moi si naye plutôt ange. Ce que moni moi si naye, yo nande naye belo za fi des problèmes té. Au créer pe fi on a problème té. Fille moko gentil et bazana jeune fille na bango ba bota. Non. Oui, d'Acosta bota za mwana moko, mwana ya moi si. Vous comprenez? Si vos problèmes ezali bino bozo e baté bo vivre na ignorance. S'accrocher non yaya. S'accrocher. Si je vais t'aider. S'accrocher. Dans les premiers années, si vous d'Acosta a joué na psychologie na bino, a même moi si na Sarah na ndaku na biso. Azwa bilamba na ndambu aya nango epa na biso. Croyant que avant d'arawana, mais aya kaka ko l'excellent bata wana. Soki Sarah kei yepe a démarrer azongi epa na ye. Donc Sarah azana mobali ya ye mon côté. D'Acosta aza homme marié. Donc et le gouvernement est sur yangona na linga na ko ke ça a été. Poto na ko ebisa mo no, to msuna za songi po na bo. Yangona lekina nzela na yo. Yonesco okomise pas Sarah. Pour la misu. Obi ke mambo ça non est Sarah. Mais Sarah a quoi ça D'Acosta? C'est pas un problème. Je suis sûr que tu es sûr. Nazana na besoin na liberté na ndaku na ngai. C'est ça, ils ont ndako ya biso to futa. Hein? Bino basi kitoko bo. Ezala oyo, bonjour mibali ya bino moko. Sarah mwana za mobali na ete mwana za mobali ya mama ange ngana kenda kula na bi ange na bi mwana na bango eseki ako le nom mwana wana soki na hein ça va message ezali ka ngwa information ezali ngwa continuer pour na ngai ko lembisi ngai non na lembisa yo te en tout cas na insister so yo kaki bien te na bandeli message na ngai keba okeba d'Acosta aza homme marié. Azana mwasi na ye ange babota mwana moko. Place o d'Acosta ayaka na Sarah wana eza epa d'Acosta te. Ata bilamba ne ndambo ezaka na azwa yango na ndaku aya nango wana kochakaka. Biso bato kuvwaka ye. E nga pe siko na komi na posa na vivre na mwasi na nga à l'aise. Obino bokuvwaka ye, tu as bien dit. Obi quelque chose problème amnene ye bozana kati. Tozana kati comment? Parce que bo couvrir ye c'est ça alors. Pour couvrir muto za oza problème. Yo tant oza couvrir lui au couvrir. Le problème est à couvrir lui. Au couvrir. N'attends pas demain, Mago. Barcelone TV, vas-y. Papa, papa, maman. Étudiant n'a pas professeur. Mon attiro ya tout s'abonner. Pas musicien, pas comédien. Politicien, commerçant. T'as bien s'abonner au Panama.
kota bien, tala bien, s'abonner au Kanama. Kota bien, tala bien, s'abonner au Kanama. Kota bien, tala bien, s'abonner au Kanama. Tracy Belchica, Claudie Siko ingénieur. On a besoin d'un baganga sika, bébé film une nouvelle série. C'est la Barcelone TV, une solution. Information assurée, et années.